oyo ekoyinda mabe avec artiste musicien congolais oyo akenda ntango à travers le monde ezali nani kadi yoyo international oyo amesana kobinisa abeti ba concert ebele cette fois-ci Benoît Kassanda alobi aya kopesa bilengi na kasavubu na kati ya village Beni le visionnaire bona kokota 5000 francs ya pamba okoti oyoki bilengi ya kadi yoyo musicien oyo ayembaka ba sanitete oyo ayembaka ba chanson éducative ngana zanga na zanga te kaka awa pene pene église kimbangiste ozamo bimba na village Beni le visionnaire boya ebele le 23 avril mututu papa yakana mama accompagné la bana boya kobina après avoir kosa la musala makasi et tante ezaline awa l'espace Beni le visionnaire somba bien na yo kota oyo ka musique ya kitoko bana betwa ya ya événement ba yu de nouvelle génération de kadio tokundem avant ya lobité la beti na tamboli mais mbala oyo fona sepelisa bana kasavu yango PDG Beni le visionnaire alobi kadio yo azala na binwa na 5000 francs ya pamba obini mutwashi otoki oke kolala loke tweza kase samedi le 23 avril chez Beni le visionnaire na sayo a partir de 19h30 tokutani sombela suka na bisano après avoir cautionné Gang Kassai Mobimba l'orchestre baï de nouvelle génération de kadiyoyo suko ya na kisasa lobi il faut assepeli sa bana kisasa nyonso zoka ka 5 fei 1000 2000 3000 4000 5000 ya pamba oh sepela kadiyoyo artiste musicien ya mboka na biso oyo amesala koyemba na voix angélique voix ya ba angelou kadiyoyo Kadi yoyo, ngana sangate. Somba biye na yo, na 5000 francs ya pamba, okoti, oyoki bilengi, ya kadi yoyo na orkestre na emo bimba. Kijimye.